beaucoup la parole. Je remercie papa Nanga Mingi. Vraiment, Nangolo Nzamba Saleli Ngai pour Naya pour comment na niveau oyo na dévoiler misala nyonso o sata abandaki ko tinda na nzela na ngai pona koya kobebisa evre na Nzambe. Ngai pona kombo na bengami Sœur la Joie na sambelaka awa na église ya Arc-en-Ciel pana papa Emma koya na ngai awa izalaki boye. Donc Satan amonaki ndenge musala Nzambe akendeki na Kinshasa kozonga na ye ayebaki deja ke musala Nzambe azozonga na nguya moko ya makasi mingi. Alors amonaki na kati ya église il fallait asalela ngai pona nzela na ngai nde tukoluka ndenge ya kozwa musala ya Nzambe. Nga kokoma na ngai awa pasteur ekutaki na komite kokoma awa nga na batamaki na ngai na prophétie nazala kati ya église na kombolaka na kata matiti na sala ba misala na batamaki na nga na nzela wana. Mais or que pas na monde ya molili bamonaki ke na nzela na ngai nde bakozwa musala Nzambe. Alors ba préparaki déjà eloko nyonso nazalaki déjà na tapi oyo ke soki musala Nzambe akomi awa akokuta déjà na sina évoquer makambo nyonso nguya na Nzambe e mona ezalaka te soki donc soki akomi boye tango akonyata awa force oyo akoya nango kuna ekita. Alors tango na bandaki bazalaki baza kotinda ngai okomona soki na ye na koti na kati église soit na butu na ye ko évoquer awa boye devant cher kola tapi rouge oyo na ye akoya pe na tapi na ngai na tie. Donc obandai kokota tango ozotinda nanu bantu baza na église basuwana. OK. Ba ministre baza na église ba basuka ka basuwani mkiele bwino bokoti. OK. Kokota normalement pona kosala misala na ngai ya molili na bandai kozwa force à partir ya basali ya Nzambe o bazalai na kati église meme ba oyo balalaka ndenge kati na bango koyokana izalaki te tiraillement ba discussion pamba nde pona ngai nazali kozwa porte d'entrée ya kokota. Donc soki par exemple na tour na boy koyokana kati na bango izalaki te kosambela moto na moto aza na makanisi na ye baza meme esprit te pona kosambela. Alonga nazali kozwa force na koti na ngai na ye na komi ko évoquer awa na chair. Sikoyo eloko oyo mingi na bandai komona wana deja tango musala Nzambe asi akomi kaka eloko oyo nasalaki na butu wana na yaki na évoquer na étouffer bato ya bana na Nzambe donc nakanga bana na Nzambe donc baya te pa na Nzambe kosalela Nzambe naza ko étouffer bana na Nzambe. Donc komona évocation nasalaki na butu wana okomona pe lobi nango musala Nzambe soki aye même position nga na salaki soki ezalaki na vandaki ou soit nazalaki akolala ye pe akoya même position na akosala ngo pe. Donc force na biso ezalaki esika te okomona musala Nzambe lokwa azalaki na nguya akoya Nzambe a révéler a détruire makambo nyonso vocation nyonso oyo tosalaki na butu wana nde eloko wana vraiment Isaïe kosalema mingi. C'est-à-dire que soki bino bosalaki invocation ya kolala bokomona pe ngai na Nzambe apesi conduite ke nala pe na se avant la terre. Oui. OK. Oui, ezalaki ezosalema ou soit soki ezalaki ke tokotaki mukolo wana na kotaki mukongo nakomona pe lobi na ngoboye mosala Nzambe komona pe akoya pe Nzambe apesi na kota mukongo. Oui, Nzambe apesi pe conduite akota pe mukongo po kaka na kobebisa force nyonso nguya nyonso to yaki na mona butu osala mukolo wana
okomona pe échoué sikoyo na kozonga kuna na monde ténèbres kuna sikoyo bakomi kokronde nga babi sikoyo ngai nazokoka te ndenge nini na ngande naza wana nazoyeba makambo nyonso ba faiblesse nyonso ngande naza wana kuna sikoyo soki batombokeli nga boye nabi te nazomeka me nazolonga te okomona lisusu bachange stratégie babibo turo oyo kende bandaka sikokota obanda kosengasenga mbongo na bana na nzambe po bénédiction na bana na nzambe ekangema nazalaki mpe nazoya nazosengasenga mbongo mais eloko moko mpe ya changement nazalaki komona ezalaki te nguya na nzambe ezalaki kaka eza kodevoile okomona mosala ya nzambe akorevele ke eza na basusu eza na esprit mosusu satan asi atindi mpo te basengasenga mbongo na bana na nzambe mpona koetufe okomona mpe na kosituka makambo wana nasalaki yango vraiment nazalaki kose retrouve chaque fois makambo na koya kosala okomona mpe mbala moko nzambe arevele mosala ya nzambe aye abebisi makambo wana sikoyo biloko nini mingi babanda kobongisa mpona koboma mosali ya nzambe ubie koarete ye lokola banyeo babanda kopesa yo makambo wana banda kosala ndenge nini? Ok, eloko oyo mission oyo bazalaki kopesa surtout mpona ezalaki mingi mpona mosala ya nzambe ezalaki ke donc baesprit ya accident donc akufa na accident sala accident brisque akufa donc soki batindi par exemple mikolo mosusu batindaki nga na nyei wana ezalaki na loketo na ngai nyei wana ezalaki bombe donc soki ndenge déjà na se retrouver kati église mosala nzambe ntango akokota donc na beta bombe wana donc soki na beti loko ezalaki ya ye soki na beti ye bombe wana mbala moko akufa mais chose drôle nzambe arevelaki mpe epa na mosala ya nzambe oyo nyonso wana nayaki na moko bénédiction na église mbala moko nalobiki moto moko aye na nye okay na elamba na ye ya masi mpona kobeta bombe mais eza déjà neutralisé oui nzambe arevelaki déjà mosala nzambe ntango akoti mbala moko na chair nzambe arevele alobi eza na mutu moko oyo batindaki ye na niveau na monde de ténèbres ayaki na nyei mpo ti abetanga bombe mbala moko na se retrouvaki na vie vraiment oyo nyonso oyo nazosala oyo ekomi ka pamba nakolonga na ngai eloko moko te ntango obandi kotindela ngai baflashe obanda komona baange combien autour de nous? Wow, ntango bafleshe mingi na bandaki kotindela mosala ya nzambe vraiment mosala ya nzambe à chaque fois nazalaki nazomona na ngai kaka azozingama na baange mpe moto mosala ya nzambe surtout voyage oyo ayaki na moto makasi mingi meme kati na kane na ye oyo ayaki nango vraiment nguya na nzambe eza na kati makasi mingi kana oyo ntango kotalaka bomonaka nini kane wana ntango biso na kindoki totalaka yango tolukaka kutu tobotola mpe tozalaka mpe koluka ndenge tobotola ngo me tozalaki mpe tozolonga te nguya eza makasi na kati na kane wana tolonga mpe te. Donc bana ya nzambe partout où vous nous suivez ba témoignage yango wana aza moto bapesaki kindoki asali bantu ebele asako isi basali ya nzambe ebele mais cette fois-ci ntango batindaki ye awa aye lokola mo croyant vraiment misala nyonso asalaki échouaki ba témoignage eza ebele oyo eza introduction et Dieu vous bénisse. Nous dans l'arc-en-ciel nous avons un Dieu qui arrête des sorciers ou azopesa bango pe délivrance jamais balonga kanzambe arc-en-ciel toza na nzambe ya solo nzambe alola apambola bino.